Kombo tata ya mwana pe tata molimo mosantu mbote batata na bamama balandi ya radio television Kimbangiste ezanga babino mama Angela Fonso ya émission Kimia na libala moko na lelo vraiment tokendeki bongo na mboka ya États-Unis ipai wapi mama na biso mama Marie Mambweni avandi kuna na mboka ya Atlanta azangaki kopesa biso maloba te na ntina ya bamama afiki na ntango na bango pamba te mama Marie Mambweni ye azali moko ya bamama afiki oyo azalaka na ntango ya bamama nkako. Alors tolanda message ya mama na biso mama Marie Mambweni na mboka ya États-Unis. Merci. Ngai koko na bino Marie Mambweni nazali awa na 30 na États-Unis. Ava na koloba tobondela nanu na koloba likambo na mokili mobimba bakoyoka yango tobondela na komba tata pe ya mwana pe molimo sante tata nzambi nkolo Yesu papa Simoni Kimbangu Kiangani totondi yo botondi pamba te bolingo na bino ezali monene solo tikete nzambi okumisama na ndenge olingi biso yango wana ete papa mama mwilu tikete okumisama pamba te yo olingi biso mingi makambo nyonso oyo osalile biso topesaka merci mingi epai na yo mepesa biso makasi po ete tolanda makolo na yo po ete nyonso oyo ozokoloba na biso totosa yango. Pesa mpe mama Angeli makasi mpo na maloba oyo opesaka ye po ete na kosala mosala oyo ya solo tosengi epai na yo mama yo nde mama ya mabota tikete okumisama na komba tata pe ya mwana pe molimo santo amen. ya solo bamama na ngai nyonso ya Afriki ya solo musala oyo ebandaki kala wana mission oyo ya bamama Afriki. Wana nini nakokoloba boye na ntango na biso tobandaki makambo oyo ya mission oyo ya Afriki ya mama mwilu tozalaki kosalela yango na bongolo soko tokele nyo mukolo wana soko tozali bantu 5 ote tokomi mutoba wana tozali ebele ti toforme yango ti kimvuka ya mama mwilu ekomi munene yango wana ezali kokontinue ti sikoyo mama nkaku ntango bautaki na poto bakendaki na poto biso totikalaki tolembaki mpe te mpona mosala wana ya mama mwilu tosali ti mama mpe aye kokuta biso tozosala kaka mosala wana ya solo mpenza mosala mama mwilu ebandaki kala ebandi sikoyo te yango wana ete bamama na ngai solo mosala oyo bosimba yango makasi bosimba mosala oyo makasi ya mama mwilu ntango biso tobandaki yango tozalaka muke ti eye kokola ekomi ebele mosala mama mwilu ekomi ebele ekomi bamama tokomi ebele na bamama yango wana ete
ba mama na ngai il faut tozala na butosi na mama mwilu tolobaka na ye kaka na monoko te na ntango mpe wana tozali kosala mosala wana papa soko apesi maloba epai ya mama Nkaku toke matalima yo mpona kosala séminaire tokozala poso misato na matalima yo wana matalima yo zamba penza tala ndenge tozokota na zamba po te tokende na mai na 3h du matin deja mabondeli esili 4h biso nyonso ale tolamuki tozokende na mai ntango tokoya ale tomeli ti soko tosilisi nsima na yango ale tobandi mabondeli ntango tokobanda mabondeli ti 15h nde tokosilisa wana toza na matalima yo wana tokosilisa nsima na yango soko tosilisi ale ntango tokopema tolie esili ale tokobanda mabondeli lisusu ti butu tozobondela tokokolala te mabondele ezalaka makasi mpenza makasi me na ntango wana mpe tozobondela ya solo kobondela moko mpenza ya makasi tala bavision tala bandoto tala message mwa eza te yango wana ete bamama ya solo mosala oyo ya mama mwilu ya Afriki boyebi ndenge tobandilaki yango tozalaki kosalela yango na bongolo soko tokomi tozali mokolo wana tozali bantu mutano ote mutuba toza mingi na timpi ale mosala mama mwilu ye makasi ale ye mpe munene ba mama mpe ale bayambi yango biso nyonso ba mama somo mokolo wana soko toke matalima yo te toke lutendele tokende kuna ndenge moko tokende kosalila tokochange te papa ndenge akopesela biso programme yango ndenge tokosalela tokokochange te yango wana ete bamama ifo bosala makasi mpona mosala ya mama mwilu ekende liboso po ete misala nyonso ezali bongo misala nyonso oyo tosalaka mosusu biso te bantu tobandaka yango bato babanda yango baleka ale biso toye koyamba yango mpe tozokontinue kaka kosala nsima na yango biso mpe soko tosalela yango na makasi na solo bana na biso mpe bakoyamba yango kaka lisusu kaka ndenge wana yango wana ete mosala oyo ya mama mwilu ya solo tolobaka kaka na monoko te soko zokoloba mama mwilu oye mama mwilu oye soutien de l'église vraiment tozala soutien pesa na l'église po ete mosala mama mwilu ekende kaka liboso ti suka te mpona nini mama mwilu asali mosala ya munene tala kaka likambo munene bamama soko mama mwilu abetaki ngunga liboso te nde toyebi te biso bamama soko tozali wapi me na ntango abeti ngunga liboso ale biso bamama tozwi likumu munene tokomi kotelama na meza tokomi kosala na babilo tokomi kozwa batitre badepute nini ezomona yango wana ete ya solo mosala ya mama mwilu ifo tokumisa yango ifo tosimba yango mpenza makasi mpe toloba yango na monoko te tala likambo munene ya asali
amoni ete tozokota na centenaire tokomi na 2021 ntango tata Simone Kimbangu abandaki mosala tokomi mpe na 2021 tokomi 100 veut dire amoni ete malamu ete il faut nasala naloba likambo alobi likambo epai ya mama Angel ayambi yango asali émission kimia na libala po bosukula nano bandako na bino po ezala malamu soko bosukuli yango tina mitima na bino ozomona ete malamu yango wana ete bamama omoni mosala ya mama Mwilu ndenge tobandaki yango tobandilaki yango ndenge wana ti sikoyo mosala ezosala makaka yango moni ete batindaka biso ete tozala makasi na mabondeli tozala makasi na mibeko mpe bolingo mpe misala tolingana makasi mama Mwilu azalaki koyina muntu te mama Mwilu azalaki kofinga muntu te mama Mwilu azalaki kotiola muntu te mama Mwilu azalaki mama moko boboto histoire na ye toyokaka yango ntango nyonso yango wana ete tolanda makulu ya mama Mwilu po ete biso nde bantu tokoteya mokili mobimba bamama bapastere bazoteya biso mingi ye moko papa Simone Kimbangu Molimo Santo alali pongi te azoteya biso mikolo na mikolo nyonso Nzambe asala azokokebesa biso mpona kosala mabe tosala malamu po ete mosala mama Mwilu ekende liboso totika kuyinana totika kowelana totika kotongana totika makambo nyonso oyo bazopekisa biso ya mabe totosa mibeko tolataka pantalo te totiaka mesi na mutu te totiaka mpe verni na misapi te nyonso oyo epekisami na lingomba ifo totosa yango mama Mwilu tokumisaka ye esike tomoni aza na mesi na mutu mama Mwilu tokumisaka ye esike tomoni ete alati pantalo mama Mwilu tokumisaka ye esike omoni ete atie verni na misapi tolanda ndenge tokumisaka ye tolanda mpe bizaleli na ye po mokili mobimba balanda biso ete ya solo bamama kimbangiste tala ndenge balatilaka totala nanu ndenge mama Mwilu ndenge alataka yango wana ete biso ntango tozali kokota seminaire makambo nyonso bazalaki koteya biso yango kolatilu ya mama kimbangiste na elatili ya mama oyo bazali kotambola kaka baza na lingumba te ndenge mosusu daele yo mama kimbangiste soko olati muntu nyonso akoyeba kaka ete mama wana aza na kimbangiste me bayebisi ye te miamoni mpo na nini ndenge biso tolataka omoni bateyi biso makasi ti na kati ya bandako na mibali na biso ndenge tokokovandila ozomona makasi botosi ya makasi bamama na ngai nyonso
ndenge bozoko bimisa mabe nyonso ezali na kati ya bandako na bino ezala kaka bongo bobwaka yango penza bozongela yango lisusu te bozongela yango lisusu te ngai bozongela yango lisusu te po ete kimia ezala na bandako na bino bino mpe batata bozali fondation ndako soko ezangi fondation mwa yetelama eza te il faut fondation na bino botiango makasi ntango bokotelemesa mire ata mayeye makasi ndako ekokweya te mpo na nini fondation eza makasi yango wana ete ya solo nasepelaka mingi mpo na bamama na ngai ndenge bozosukula bandako napesi bino basapitre oyo bamama na ngai Masese chapitre 14 verset 1 na 9 kaka Masese chapitre 1 okobanda nzela mpe ya 1 tina 9 botanga yango malamu bamama botanga malamu yango wana ete merci mingi bamama na ngai nasepelaka mingi na ndenge bozosukula bandako na bino mpe na kati ya mitema na bino mpe bosukula kimia ezala na bandako na bino kimia mpe ezala na mokili mobimba topesa lukumu epai ya papa Simoni Kimbangu kiangani mpe topesa lukumu epai ya mama Mwilu kiawanga po ete apesi likambo oyo na mama Nzeli po asala mission ya kimia na libala nasilisi na komba tata pe ya mwana pe Molimo Santu.